Les conseils du soir, bienvenue dans Père Petit TV. Bonsoir na bino nyonso balandi ya Père Petit TV. Mbote bipai nyonso bozali, merci na ba abonnés nyonso. Bao nono bazwi temps ya ko s'abonner te, bo s'abonner vraiment na site na biso na YouTube Père Petit TV. Bokuta ba émission eza kuna ya bien, bozala jamais déçu. Ami ennemi. Lorsque tolobaki sujet na biso ya ami ennemi, j'ai eu à parler avec les gens, babatindi nga bamessage mpona sujet wana. Merci na bato nyonso oyo bakomaki, merci na bato nyonso tosola na bango par rapport ya sujet wana. Lelo naye liboso na bino mpona kopesa conseil nanu na bandeko nyonso oyo babala, bao baza basituation moko bazo kovivre infidélité na bafoyer na bango. Naye kopesa conseil na bandeko nyonso wana. Libala eza malamu, obali eza mabe te, c'est une grâce ya obala, parce que eza na basi ebele bazali ya kitoko mpe ntango mosusu yo mpo otelema te, me bazwi ngolu oyo ozwi te, babala bango, bahonorer bango. Ofandi na mobali na yo na batango ya pasi mpe na batango ya bisengo, peu importe nini oyo bolekisi, peu importe ndenge nini bobanda ovivre, esali ke lelo oye kodécouvrir ke mobali na yo aza infidèle, mobali na yo akosaka yo, et tu te décides ya kotika mobali na yo parce que odécouvrir ke ye aza infidèle. Ndeko mwasi oyo akozwa temps ya kolanda video oyo azokovivre na problème oyo ke ya infidélité na libala na ye, nalingi napesa yo conseil moko. Babala d'abord, nayebisa yo ke babala mpona kokabwana te, et puis nayebisa yo mpe ke infidélité eza lokola malade, ça peut se faire soigner. Eza yo nde moto okoki kosoigner infidélité ya mobali na yo. Tu peux me dire que tu as fait 5 ans, 10 ans, 2 ans avec un homme et aujourd'hui tu te décides ya otika ye parce que tu te dis ke mobali wana akomi infidèle ou bien okuti na mwasi mosusu. Mama, yo osedeka ngwende ka pamba boye, eh? Ngwende baseda yango pambapamba te, baseda yango nde pambapamba te, baboyaka. Ngai personnellement napesa bato conseil: soki oti mobali na infidélité, baboyaka mobali mpona infidélité te. Boye ta mosusu mpo azomanquer yo respect, boye ta mosusu parce que azosala makambo boye oyo bien, makambo mosusu, mais oyo ya infidélité, mwa mwasi moko boye bien, maîtresse moko boye amoni mpasi na moto wana te. Ta mosusu amoni kaka mpo aroule bien, amoni kaka mpo ta mosusu yo olatisaka ye bien, elelo olingi otikela ye place parce que omoni ke mobali azotromper yo. Mama, osede ngwende kaka pamba boye, baseda ngwende te, baseda ngwende te. Donc yo olingi otravailler na perte 5 ans, 2 ans, même ata une année oyo osali, ovandi na motu wana, ovandi na ye, et aujourd'hui mpo aza ntango mosusu bozalaki na mpasi, Nzambe asungi bino, bozwi sikoyo, bokomi na bomengo, mobali azokoka kogérer bomengo wana te, alingi sikoyo ke akoma kozwa basi. Et à ce moment là toi tu te décides ke loko omoni ke mobali aza fidèle te, otika libala na mpo kende otika ya mwasi moko boye ya une semaine, mwasi moko boye ya un mois, ata mwasi moko boye ya une année, pendant ke osali ta mosusu 15, ta mosusu 10 ans. Nde mwasi baseda ngwende te, ngwende baseda te. E okosedeli ngwende kaka pamba boye, kosede te. Nga naloba, ata nakuti mobali na nga na en pleine action, mama, nozela bino bosisi mpe nazwi mobali na nga ko abimi na ke na ye, affaire ya ngai na ye, tokotraiter yango à la maison. Mais ne pense pas que je vais laisser, natika place na nga mpo yo remplacer, mpo bani yo olongi nga jamais na seda. Donc bandeko basi, bosede bangwende te mpona ke mobali no aza infidèle, mobali no akoma infidèle, yo décide otika ye. Kosede te, kotika te. Soki bando osala bolingo ezalaki 1, ekoma 2. Soki omitali na yo moko, omoni ke naza na faute te, eza faute na nga te, eza kaka nde mobali nde alingi abima mpo ake osakana, ok. Epe kota na kosakana yango, soki bando osala 1, bozalaki na bono osukaka na 1, bokoma ngo na 3. Soki bano, donc bolingo ekoma plus, ekoma dose ya likolo. Alors ye moko ntango amonake non, awa naozwa dose ya likolo, sikoyo libana okeluka nini? Osani aotika, mais yo nde otika. Ndeko mwasi, bandeko nyonso ya Le Conseil du Soir, bamama nyonso ya Le Conseil du Soir, conseil gratuit: ngbende baseda yango te, basedaka ngbende te. Mpo ta mosusu mbanda yo oyebi ye te, ta mosusu yo oyebi ye te, mais ye ayebi yo. Mpo basi wana libanda bayeba biso, ayebi biso ke no aza mwasi na ye, aza na mwasi na ye, mais asala yango esprit, andimi ye mpe alinga mobala bato. Alors toi, tu te décides ya otika. Ndeko mwasi, so omoni okomi na porte, olingi obima, conseil gratuit napesi yo: zongisa biloko na ndako, kotika te. Ngbende baseda te, osede ngbende na maîtresse moko boye, ngbende jamais. Sikoyo bato nyonso bosali ya basouffrance, ata boye bana osouffrir te, bato nyonso bolekisi wana eke perte. Otikela motu moko aya koyoka esengo nango, ye nde faut comprendre ke non, oyo eza libala bato, oyo eza place na nga te. Ye nde faut tika yo wumela na ngbende na yo. Merci beaucoup, bosabonner ebele na Perpétue TV, boza jamais déçus. Donc naya mpona koyebisa basi nyonso bazomonaki mibali na bango baza infidèle, parce que nazomona infidélité eza mikolo, on dirait ekomi na top. Mama, infidélité eza malade, okoki faire soigner yango, okoki faire soigner. Eza mibali mosusu aza na depuis basi yango toza mwasi yango, mpo mwana so otali yo mwa mpe so mpo otali mwasi yango ya libala na yo, donc écart ya molai, donc mwasi oyo akokani ta na yo te na linzaka. Donc otike kaka place kaka pamba boye. Nde mwasi, ngbende baseda te. Conseil moko napesi yo lelo, lobakela mama ayebisaki nga nasede ngbende te. Donc nabakisa kutu bolingo mpo mwasi wana comprendre ke awa ya place na nga te, awa ya place ya moto ngai naye kobebisa ye, nde faut akende. Bye, abonnez-vous ebele ebele na Perpétue TV, bozala jamais déçus. Puis bolike Le Conseil du Soir, bozala jamais déçus. Bye.